Tokotala CGTV, maman CGTV, papa Michel Mayabou CGTV, CGTV, Africa CGTV, Europa. Ba émission ya kitoko culturel, politique, religieuse. CGTV, Tokotala bonsoir, c'est de quoi air vraiment vraiment émission mobile au babi tribune de femmes, tribune de femmes où ils ont ça passion surtout les médias, les femmes de médias en général, les vraiment tous en émission au tribune de femmes babi toujours na chaîne nabino au boningara mingi au vraiment pour s'abonner vraiment chaîne nabino au vraiment babi c'est le cas chaîne c'était Congo Golf Télévision, Congo Golf TV babi chaîne vraiment ça pour éduquer chaîne na mon modèle na mon robot vraiment merci mingi mbote mingi na ba bonnion surtout ya Congo Golf Télévision na pesi bino ba merci mingi parce que bonzima ko s'abonner na chaîne na pe na ba oyo nyon surtout vraiment bazolanda na mokolo na lelo vraiment bo s'abonner massivement babi na chaîne au Congo Golf Télévision babi toza a vraiment ba femme de médias ba bengi biso belé toé awa na émission na bango événement na bango o baza ko célébrer journée na bango hein babi mois de mars ça rendait mois ya basi merci ko bango le 8 mars c'est le 8 mars c'est vraiment ba femme de médias baza a belé ba bengi biso pe a na Congo Golf Télévision de toé awa vraiment ensemble vraiment toyoka nini oyo basi oyo ya tribu de femmes ba bombe biso kat na o esika c'est parti mbote na bande ko c'est pas pour landa biso na ngonga oyo surtout mingi na basi po mokola lelo ezali bongo le 8 mars balobi le 8 mars ezali bongo journée oyo ba célébrer le monde entier mobimba ba célébrer bongo journée pour la lutte ya droit de la femme na boende lelo biso ba pandisango to yambi pour la bino pe ba pandisango to yambi pour la bino pe ba inviter l'honneur na biso to ko beta na bango lisolo etali bongo lutte ya droit de femme moi si azali nini pe to ko bela surtout mingi thème na biso ya moi oyo ya 2020 balobi 2020 année d'action le femme paix en action kasi nazali nga mon côté kana lobaki to na ba inviter na biso mais émission na représenter yango na maman Nana Sangara mbote na yo oui mbote ndeko bashu oza malamu mama oui santé kitoko oui biki même nani Karine parle lobaki moi c'est sengeli angenga pe place avant pembe na engenga mwana na ozongenga makasi yo ko ngengi makasi donc c'est que nazo pena tongela penza donc baso pe ba kolanda biso kuna bangela il faut tongela loko ba inviter na biso na moto za bande ko na biso pe basi otoza na bango na musala moko bande ko so ba journaliste ba ngengi lokola et puis na moni mama bijou moi c'est Raël aza pe ya kongenga lokola na ba inviter na biso en tout cas to bi ke biso so to ngengi po eza journée ya ba maman oui bi ke lo makasi za obi ngana ko banga ni obanga mama na obanga mama bijou moi c'est Mayele mama bijou moi c'est Mayele mama wana ngana bande ko tra démissionné na bi ngai fona za kala kwa mama o na kompi ko sala jour na kompi ko sa émission ale mko liboso abina nga zela atale émission nga bi atale émission na lo batali ngai abana ko corriger ina bola ti isa mke il faut la télé maman moko milai omundi ngosa mke il faut ça la boy soko zoloba ça la boy télé mabo ozomona ke nanga na mona ndeko rashu eza pour ko banga mama bijou te mais za moment on doit ko profiter pour kuta na ye to tout na disu ba question par rapport ya pas sur ya média oui bini ko yo pona le mama thème na biso le bini thème national tangela biso na oui thème na biso du jour thème sur la femme. Journée internationale des femmes en 2020. Je suis de la génération égalité. Donc je suis de génération égalité. Et c'est le côté de balelo, to solo na basi, auto ko solo na lo ko mama bijou moi c'est maïda za pembeni na bande ko biso musu ba journée. C'est faut développer yango na ndenge esengeli parce que tu éviter le lo basi bodel ni bazo tambola. Merci maman Nana parce que thème moyo tangi c'est le thème international. Parce que thème national na biso balobi Congolaises et Congolais levons-nous pour défendre les droits des femmes. Yango moni pour se lever
congolais c'est-à-dire ezala mobali ezala mwasi totelema to se souder po to tombola to bimisa pena na bokasi na biso droit na biso ya kibomwasi ya omo na betaki sa mama biju pona koloba ke ndeko mwasi soki omoni moninga no mwasi azosala défaillance sungai kotiola te soki omoni pe ça malamu félicité vous comprenez des thèmes na biso pena ya motu ya pena to développer to ko simba international penza te mais to ko simba national po to ana Congo vous comprenez maman nana kasi maman nana kasi bato bakola na biso to ko beta lisolo la journée de la femme mois de la femme ezalaka mois mobimba basi so bakola de sengel bayeba ezaka le 8 mars te ezaka journée moko te to za na mois mobimba kasi mois yango to ko célébrer esengeli pe to banga na kalati e bandaki boni baso ba defendaki basalaki nini vona bango ba osaki po biso le tozwa lokolo wana mais ngana ko sepela makasi mama na tozwa mama Inès apesa biso moi historique moke mbote mama Inès ce que zali OK mama sera mbote nayo mama nana mbote ya bandi ko so bazola biso mama Inès to kolinga penza o manuela penza malamu moi historique moke ya journée internationale des droits des femmes. Merci mingi na yo mama Choura, je pense que c'est vraiment important, c'est capital, il y a biso boye ba histoire il y a droit de la femme. En tout cas la mémoire nangai ce qui toke na ba détail belé to rozamo attendre pour nangai je pense que to se référer na après deuxième guerre mondiale mama Choura. Après deuxième guerre mondiale basi ba se retrouver qui belé bazaki bango moko mais pas délaissé. Alors batala ki ba secteur belé misala mi ba bazali ko sala et tikala qui vide na ba entreprise en tout cas moyen makambo tambola ndenge ezali ko tambola ezaki alors il y avait des femmes au basi révoltaki je sais que c'était en Europe en France précisément les aki la 10 pionnières moko ya basi ba telemaki balobaki non on doit aussi oser alors batala ki te ba capacité na bango batala ki te bazaki limité alors ba se donaki directement la recherche ya ko ba lolenge nini bali bazali ko sala pour que bango peut ajouter un plus na bango pour que société et vivre normalement. Alors, les alagis na ngula boni. Je crois que c'était après la guerre mondiale, après 45 je crois. Alors lutte wana esukaki na bango mon côté. Sango na bango ekindaki mwa musika itambulaki na mboka mobima ya France. Alors bien que bazalaki aussi empêché na misusu mibali misusu batikalaki na moment wana. Balobaki ke boza basi faut botikala kaka basi à la maison ou bien bokeni na ba élevage ndenge to mona même na ba film misusu basi bazala peut trop restreint. Alors esukaki wana te balobaki ata bino bolobi biso déjà to se découvrir na ba capacité na biso c'est que on peut faire aussi ce que les hommes ont pu faire en avance. Alors bah c'est Tonaki, mais je vous dis que c'était pas facile. Il y avait des femmes au Yotongonge Sango et Tamboli na kati Europe Mobimba, il y avait des femmes au Bakangaki. Ba torturer basiwana, ba torturer ba on était au kaka torture, ba sort il y avait des femmes qu'on avait même brûlées, il y avait des femmes qu'on avait abattues car on a ba film. Mais je vous dis que ba acte wana est révolté qui encore pas sous muso batikalaki. Alors Sango Tambola qui dans le monde, c'est de là que tout est parti. Alors il y avait aussi l'organisation il y a Nations Unies au bas s'impliqua qui n'a dit comme on a pour basi on a pu ba comprendre qui non ceux qui vont baza basi bazo lutter malgré ba torture ba massacre bazo tikate c'est que il faut auto s'impliquer basa l'étude na bango parce qu'il y avait des femmes ba non tangate lisusu ba bandi ko tanga bango moko ba créer ba centre de formation na bango si ba ko matana ba université bazo pesa peu ba cours ils se sont dit non c'est que nous avons aussi la compétence que les hommes ont alors c'est de là que tout a été ouverte voilà que les autres obéta du solo ya basi dans le monde. Merci beaucoup en tout cas. Merci pour la parole, Maman Bachou. Nana Bolobago. On a au misala qui te vous a été mobile à soutenir. Et au salon, et au salon comme ban et non ce qui a oublié quand il faut un bala sombe la maille mon amour au salon on les a bonté. Tant que vito sungana na oyo sana ngo sala ya papa au salon. So papa a la capacité au salon l'autre yo mo ko se faire belle. Na sens bon ba so bateka. Côté comme bon amike mike ba suka wana. Mon amike soza mayele pour ça de malama mon amike ata ya pilipili soza moi ça mayele pour ça de malama mama kele bezali pour ça mama kele mba okoko tata 3 minutes oza pe na fois 20 000 francs so donc so melo ko so ça maka mama sana merci na yo to ko senga na ba ndeko na biso ba cameraman ba kolanda biso ba meke mpe ko tiela biso po to kitaki na terrain mama na wo sani to kitaki na terrain élément o mama Sandra lobi yango to kitaki na wenzi to kotaki na wenzi ya lingwana kuna na wenzi rai
totuni ba maman bateka totuni ba maman journée de la femme les années les lots peut-être pour totuni ba moto dans le bi est-ce que moi si pour mi sombe la liputa il faut qu'arroser na mo mobile ce qui mobile sombe la liputa te ba e mobile wana sala kanga ilo côté pour beaucoup ça peine dans libala moi si mususu avanda o to vandi 5 ans na sombe la mata pièce liputa te pour ponze mo mobile za azo qui peut yo soutenir il faut qu'arroser melo pièce liputa to ka ndenge ba mo ba bati ali mama o toyebi keso toyepa na yo opesa biso mwa bwanya oyo yo mwa moke pe surtout bato bakolanda yo basimba nini le 8 mars mingi ya basi koma alata liputa a fêter kasi loka motu ya obiso toye koluka pa na yo ezali akoluka koyeba boyi est-ce que moi si le poids a mis en charge et sengeli kaka recourir pa ya mobali est-ce que pour avoir la moi suki asomba ta mo elamba il faut kaka recourir pa ya mobali moi ça oui ko za autonome te na vie na e. Merci pour pesinga parole pour na loba eza malamu eloko na koloba na ba jeune fille ya lelo oyo batala nzoto na bango tete batambola kaka po bakabela bango te esengeli na moto ye moko aluki mwa mesa na ye aluki mwa mosala na ye ya kosala azosala mwa mosala na ye po azwa mbongo akoki mpe kosalisa mama na ye oyo aboti ye akoki mpe kosalisa bandeko na ye lokola yango conseil na kopesa na bino bano ya lelo malamu otambola na ndenge ya kobanga kobanga mpe nzambe osala mosala na yo ovandi esika moko oyebi te mosala oyo nazosala boye kofuta ngai mosala oyo nazosala boye na kozwa lifuta na ngai mpo na mosala oyo yango wana nazwi palo wana mpo na bino lelo na pesi bino toli bozala na ndenge ya bien bozala na ndenge ya bosembo botambola na ndenge ya kitoko. Okoluka mbongo okozela papa liputa te liputa eza nango prix nyonso okolinga osala nini okosomba toboyi makambo akozela liputa enzulu kobamba so ozeli papa okobamba liputa ti enzuluki baseki yo nayeba nanga nzembo wana te nayokaka uteka liputa nayo yokango nanu te nayoka yango me nayeba oyemba yango te. Conseil msusu na opesa bafi mingi bakomoyokisa biso soni mukolo yango ezalaka mukolo moko mpo na ngai namonaka eleki ka te soki baboti bakoki kosombela o bakoki kosombela o soki ekoki te oke eteka nzoto te likolo ya liputa bana ebele bazozwa bazemi le 8 mars Saint Valentin likolo kaka kolula na moni camarade atie plante kabelo nga pena kende asombi liputa mais mwana oyo aza bapara na ye bapesaka ye toli babanga nzambe akolanda o baboti na ye baza soki ezali akolata soki eza te akumisika nzambe mokolo esala nini eleki bolobela nde bakonzi tozonyokwana na wenzi koteka eza te mbongo pasi papa kopesa mama 5000 oye na wenze 5000 yokoka te omoni bamama bakomi kobaluka mitu ezosala lisusu te wenze ekoloa ma 5500 okoya na 5000 osomba nita biloko bando telema omoni bakilia baza te tozovanda baponyo okutinga na nimbi ti na radio nanga na oyokaka musique soki ere ekoki tokomi okima makelela bana na papa opesi 2000 okuti soso bye nde mwa nzela lokola révolte et pas maman. Pour na ba maman oyo baza ba fainéante et mimi pour na ba maman ba papa oyo ba ki para vraiment ba maman te. De biso ba maman to sala nzembo wana. Poko mi pesa makasi. Ah na ninga pa ko yemba ngote. 1000 fois. Ya ngana ba yemba. Na ninga pa ko yemba ngote. Ezanzi yango wana. Sokolandi kaka mibale ya lelo. Oko ya kobamba liputa chinois. Eza révolte. Biso vraiment to sala yango pona ko se fortifier. Poko tala mingi situation ya lelo. Mama azwaka pesa, papa azwaka pesa charge ya mama 100% lisusu te na Congo lelo. Et commandé ba maman ba ozo charge soko landi na ba foyer belé maman ko ozo charge sur 100% ozo charge à 80%. Papa zo compléter à moi 20% mon robot.
Oui, merci bandeko loso bobisiko tala élément oyo ba mama la biso ya wenzi ya lingwala ndenge balekani na micro na biso de tout ça qui baladeur ndé ba expliquer mais oza importance onga na simbi makasi décoration ya mama oyo ayembi nzembo wana ya kolanda mibali ya lelo okoya ko bamba liputa chinois par rapport ya wana elakisi nini ponga na oya nga esina zwaki mayele pala bango siko yue pa na yo ndenge yo raisonner yango na bandeko musu bazawa nde totali na bino beaucoup pesa biso maloba par rapport ya élément total ici. Merci beaucoup maman pour la parole. Ma maman on a eza biso toza bato ba toza ba voix des sans voix. Baza kinde la ba manière musu ya kolobela tende ba yembi. Mais koloba ke ba maman na ba comprendre apport ya moi si na foyer. Donc moi si asa mutu moko très spécial. Pour moi mokilo eza ko tonda boye eza na nzela ya moi si nde nyonso tozo mona ba merveille nyonso. Donc koloba ke kozela mobali soko zeli mobali ko ipe ko réussir te mais apport na yo mama eza te kangu ba sala bo ko kipe ko sala eloko moko ya munene na se kaka ya kobomba nazongi mwa sima ndenge mama ute koloba alobi ba papa bazo sunga biso te papa ko sunga onde nini to ke pe na ngamba ba papa yo moko li ko misunga te oyebi horaire na yo ya journée des ala kame bon prépare toi okola mukape 5h au sali ba makambu na onyo so pe tango bimoki reportage ok au moins te ke ko zali ba ko na papa te ko kipe ko ya à se servir na pas lié pour moi nanga aza mwasi ya musala koloba kena mwasi rôle ya mwasi na société ça vraiment important donc il faut mwasi ayeba ay amekana ko se découvrir pour ba tubansu ba rater ba potentialité eza na kati ya mwasi ko kolala boazo imaginer lo comment boye na tongo na ngotango a créer yango nde bobenge pe modéliste mais tango aza na na penser azo zande na makasité ya ko exercer yango ozomona ezo dépendre na mwasi sikoyo donc mwasi koloba ke mwasi faut ozwa makasi ya yo moko omibimisa kozela papa kosunga yo na ko uta likanisi yo zanango tant ata na ministère ya multiplication to mona Christ asenga tuna bozala na nini mapa e mona ninde multiplication esalami so pe tozongi Moïse po ba pesa émission ya peuple Israël ezaki plus po zaki na bâton so ki azali na bâton te bakoka ko confier mission te ko ba ke moi si lukana o se découvrir ozana avant banda ko luka lisungi ya papa peut-être papa za makasi ya kosunga ote po pouvoir être de quoi yo oza capable papa te parce que c'est obligatoire oui c'est que laisse moi si na quel que soit façon de se dire que c'est la quand maman mi la tité dans na la ça papa bola na bien papa o ya papa pas mon la mobali ya malonga na moi oui moi non la takitoko parce que papa ko papa ye moko pendant la garde-robe mais maman ça quand liputa moko na chez na blouse moko et donc la kilo ko papa donc moi si mobali na yeso ka peso ta ça ça fait du bien la teke wo te ata pilipili peza yango wana za douane yo découvrir té papa ko pesa 1 million ko gérer ta ko sombela mbama longa té moi si foye mo ami e baza nani pe moi so ko leka na millier nini eza ba maman ba te kaka ngana bi famille moko mama moko atinda bana ba université ba koma poto te kaka nini nguba soki to kiti na terrain ko moni akoli makasi soki to kiti makasi ro mbali soki to kiti na terrain soki to kiti na terrain to mona ndenge ndeko nga ute koloba système makelemba ezali système makelemba ko pe ko sombelo ko na yo moi si soko se découvrir ta ba peso 1 million o ko la to mami so ba tuté aba ko ko to pe ke la soko mi yebite o ko ka pe ko tanga to ko batenga la suka ngana ndako a wana ezaki makambo akala na kilelo moi si paza basi baza bazo changer décision mama bijo le kakolobi pe bo biso place to za ki nde to za si ba mapute bongite na kota ke na bon ma bijo rachou mama e akoloba akoko e ko peso na ndako oui keke kamikazi ba il faut omiyeba si soki omiyebi papa ko bima libanda te soki omiyebi okoyeba ke bapesinga 10 francs nazwi 30 francs na sali provision 20 francs wana nga na milatisi 50 francs wana eza pona lobi ya bana to lobi na biso soki omiyebi te o se découvrir toza nani namoni mama oza kuna pe azana maloba pona kanga maloba te tozali voilà merci
Vraiment merci la maman Ebzo Azali Bosso invité spécial. Vraiment on a les contre héros Bosso lo ko Bosso ko na papa. Il de lobby une femme sage bâtit sa maison. Yi maman o élément totali, maman o ya yembi, mibali ya lelo basala kati. To bito zonga kala kala. Ba maman la biso ya kala ba na ko kata na batita. Mais à cause de ça, c'est un on comprend que papa pesite ou apesité, to oyebate. Mais les lots biso génération oh, bien sûr tous autres déclarer ba droit la biso ya base. Tous ça va sécurité, ba comportement la biso base, ça vraiment bizarre. Surtout le bito son na mboka miki ya poto totali ba mama, ba zo tsa ba mibali na bango ba 100 mètres, 100 mètres. Mais suka za na conseil mibali. Alors nous sommes au salaire à la vie na biso quelque chose aux déclaré ba droit na biso nous avons besoin de bala zala du morceau tout ciment. Merci beaucoup. Moi ça m'a aidé. Merci beaucoup. D'ailleurs qui n'est pas ça m'a aidé pour global concernant ma femme. Alors on m'a appelé Mingi sur Makambo et c'est passé en 2020 concernant ma femme. Les longs basi va publier takala na bango na ba réseaux sociaux. Basi va publier ba sali na nzambe. Basi va ko sala ba pub ya ba sexe na bango en public. En tant que moi, si en tant que maman, et tout ça la passe. Parce que les autres, ça, ils sont commis au casson, il y a ma parenté, biso, ma maman, ma jeune fille, et bébé, tu vas dans la banane. Maintenant, on se permettre à la humilité, mais à tirer la table pour chérir mon photo. Surtout, biso, bateau à média, biso, bateau, tout aussi, ma micro, tout devant ma caméra. N'a pas calme, la biso, vous allez dans la boca. Vous avez un biso, tout le monde a une pour l'échange de l'argent. Tout le monde a une photo, il y a un avec le temps, tu as publié, tu as publié. Et tout ça la passe. Il y a des occasions, tu as maman qui a tout mes calculs pour le Badikambouana oublié. Ni les autres ça la qui est, les locaux au bas dans la humilié à niveau Wana. Merci. Merci beaucoup. Maman Rachou, merci pour la parole. Là, vraiment pour la gagne, c'était pour la déclaration. Mutaka les engai moko. Ato pesa na million. Soki na boy na ngako pesa yo ato lo ndenge ni. Non pesa yota. Mutu yo moko miye bana yo oyo zali. Eza bon, somo bala lingio akuta biya yo bala yo. Elo la swatino mutine mutaka na onda bali. Non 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 non. Wana vraiment ngama pour le monde ça contre. Et puis na zone une question pour la maman na nyalobi que parce que mibali na grande sœur na ngai bala bala vierge ayebi libanda te amona pasi na mobali wana mobali azuma mosala $300 par mois na bébé na ngai na $300 wana pesi grande sœur $300 oyo gérer yango pendant les premiers ça vient tout un $100 $200 etikali $100 tia provision ndako $50 etikala pesa na tia argent de poche ponga mo la saki musana na ngai $50 wana garder mo bien ba transport na ngai de lundi ti fin du mois siko wapi part ya moi si parce que moi si bon soit bon nous c'est ça pour moi si et puis ba za fidèle qui donc attend toujours sérieux dans toujours fidèle pour mbaï na donc ba ki nota basi te mi bali ne ba mabe faut changer ba mama mabala na biso ba jeune fille zo ko na matanda mabala moi si ayebi bon moi si na yeke azoko ba ko jouer rôle ne moi si te là oza si que papa ofanda ka tala maman soka lambi ayebi ke papa mobali na ngai ka wana eta so abimaki na ye aye fatigue alali na ye atiki tant so mwana a servir mobali moi alors au servir papa atieli papa bio na mesa moi na solutionner na papa quand tu es soutenir te bon c'est maman qui est musala maman maman comment soutenir biso na ligne comment se servir pe allié maman ko ne musala maman Rachel donc il est dans malin de on va te voir na biso ba yo kana tout c'est soutenir bien sûr oui que non mobile na nga bimaka te dans musala boy mobile na nga zakanda maman il faut yo zala wana et que mbongo musu makamusu approcher musu malamu ebeta makana arulia yakana mbetu te ebeta mana bango ngebele okoki kozala mpe osala no chauffeur mobali biloko otieli na sani otieli na table on papa azolia yo kozosala mwa samble loko ozomeka na ye loko ozomeka bongo loko ozomeka
bongo masolo pa malamu ezosala nini ezobetama wana mama mwasi ya libala ayebi ke non déjà na bala nazo nanga mobali bamwa balata toyebi yango atikani kaka libelela na kaba mais papa là va bima na balabala amoni moi jeune fille moko boye moi maman moko pe boye tamoso oza mpe na age ya koleka oyo ayazani na ndako azwi moi libela telemisi na soutien mais apota bota esalaka mama na ndako azala mpe néglige alata bien te soki mobali apesa ekimia soki mobali azopesa mwasi na ekimia asazaka obi bongo obi ekozala kostomile eza mbongo te ekimia kaka façon mapapa azopesa parce que bible ezosala biso aimé de foi so bolingo wana ezali komikisa yaka yango moko okobanda kosamaka moko mobali atindi yo te mais soki mobali ata oza na buton akoloba na yo te ata oza ndenge ata aloba teke oza kitoko alobaka te ate alobaka libanda français na ndako alobaka ngo tabi kaka yuma libanda chéri ça va boni boyeko mwasi wana po alata soutien kozala pasi Mama Bijou, moi ça m'a aidé. Nga na compléter bon. Ndenge olobi mwasi. Oyebi quelque part, eza basi mususu esa continue ndako di bala mimole pona esi. Amitiki. Eza ka fota mobali to on dit que mobali asuna mama pe asuna. Tem na biso ndelobe. Makanisi moko ezolanda président que maman bana kosoka bana komiso mbele biloko ye moko te argent de poche nalanda mateya avec mon boulot alobi mama ipo kofutaka ye fin du mois quand ndenge okozwa mpe ozwi mwana mosala ofuta mpe argent de poche nazopesa ye wana ayebi ke mobali nanga azosonga argent de poche nakosomela mbala nga ata alobi te mais yo argent de poche ote mwasi otayeba kombo argent de poche te donc soki kaka olamuki na ntongo otyeli moke na mesa soki osungi ye te mobali asungaka mwasi na makanisi kamsi mwasi akozala na mbongo ayebi kosala yango eloko te mobali akoyebisa nde namoni mbongo na ningo bandoko dubai na ningo bandoko kende chine soki oyo oyebisi ye te ozozela kaka na mbeto tosonga osungana na nini mama omoni mbongo eza na ndako se esandola efe na ndako oza mwasi mayele osali olongola 300 na deve nasala boye Maman va jouer une bakisa. Oui, maman. Papa tu veux bazawana daba moment ofuza mikolo une basi bazo sa makasi ko kamibali. Basi bazo futa bandaku, basi bazo tangisa bana, mona ba jeune fille ba maman ba université. Bazo futa mona ndako. Mais papa mona maman qui a teki a sel musala ina mbo ba pesi mbo. Papa ebe nuko sa ta bote e kana na ko ina kiti na télécommande za fa bo changer. Bo changer na bo changer. On repete sur moi mbo mona papa e mbo ngo sima mko yo na equity. Ake akadi kuna ba makambo ba meba papa ba yo soutenir biso te. Ba soutenir biso te peut-être mais c'est le but papa maman de soutenir. Et puis chose grave mi ba à cause à na studio foot. Ah mais c'est long malonga te mais vous avez makambo sous studio deuxième femme. Maman mette nga motuna nga na otuna ko na moni po côté mibali mingi tem na biso elobi yango na lobi te to simana siko yo telemi tem elobi papa sunga mama pe sunga papa poto tombola sikoyo na ngonga oyo yebisanga na mikanisi na yo papa ko soutenir nini na tem oto za place to telemi na tem oto za nango exactement papa alinga mama a respecter ye eloko biso basi tolingaka no ya liboso yango wana mobala alinga yo arespecte yo mobala kozala osala makambo na ye mais tellement arespectaka yo omona buzoba na miso no te est ce que oza sur ke yo kolanda oyo bato baoloba libanda. Merci beaucoup maman tokozongela oyo alobi ke akozala asala babuzoba na ye opesa nzela asala babuzoba matanga ya famille oyo yebaka yango te mais azozwa oyo ya libanda azozwa matanga soko okuti na ndako azokonte mbongo amoneka okoti merci maman. Ça fait mal. Moi la mouquette, je suis mon engagement comme une colo. Il n'y a pas de pas des azala kimia. Il faut qu'on change ça. Je suis loko mabe soko bali mabali ya mabe. Et les gars beaucoup ya verser. Ouais. Ma belle ça doit choix.
c'est-à-dire que akomibebisa fille na yo na kitoko na esi ata mafuta kosema na nzoto te osalaka mpe mpo vraimen zamba pambola babimisi te mona ya international ebali bosunga biso toa bandeko na biso mpe topesa bino fille mpe topesa bongo woni mwasi soki obatele malamu eza lokola okotise bobengo na ndako na yo papa na soko ndako lobabi nga na bokoni mwana nga na sukise na 22 ans yo oyo obali ye okenda ye tie bakanga 5 ans c'est-à-dire que yo moto ozobokola ekoleka sikoyo ngai ntango okenda ye obebisi ye akomi lokola bokomoti okoma nde boye obi ndele kosalaka mpasi ma eza na eloko obebisaka kwa société mibali bosunga biso bosunga yango ozomona litakala kotika etambola parce que bozosunga bango ndeko rashu namoni papa na biso moko azawa tokoyamba ye mpe koye mpe interroye parce que namoni awa basi bazali batake mpe mibali makasi sikoyo tola posa ndeko mobali mpe fa interroye mpe lobi congolais commande seli mobali na mwasi en tout cas toyebi te parole eze pa na o papa junior toyebi te par rapport ya sujet nde tozoloba toyebi tose soutenir mwasi comme mobali ma nayoki awa mingi mpe basi balobi epa na yo papa junior okolobani mpo mama bijou mwasi amaele alobi il faut mibali mpe bosunga basi bozosunga basi te nayoki ndeko mosuku to abi mibali nde bandoki nayebi te papa junior maloba mboka yo. Merci beaucoup. Moi c'est Junior Moyowaku. D'abord on a ça là moi fier pe moi ça maël nga pe mobala maël. Mobala maël est pas parce que na moni bo indexer biso mibali mingi. D'abord elonga na déployer que pas basi bango moko départ baloba que mobala za beto hôpital. Donc pour vous dire que aye pas mobali wana aolekanaya ok. Thème na biso ya année le but de défendre les droits ya basi. D'abord avoir une femme ce n'est pas obligatoire. Pour apporter pour la lobiso et pour bala te pour ça l'ensemble des affaires. Mais ce qui aussi moi na ya bato. Tu as aussi l'obligation ya osoa soin na ye. Mais aussi moi na ya bato pe aye ba pe en revanche l'homme ndaza chef ya famille. Pour là des préoccupations te. Ngana makambo nyonso na sala kana ebisa na bato. Ce toza na di makambo eza na mesa. Toute la priorité za nini. Na ebisa ami moko na bi vaut mieux na bala mwasi aza ndumba que une femme impolie. Parce qu'il y a na basi mususu au début libanda bozana e bien. Tango akoti na nda abimisi bizaleli na ye. Pourquoi obotine de mwana moko. Obotine de mwana ayebi ke bon o le roi linga mwana minto o le roi na botele mwana a linga tena kende a garder ngaka et ça là que akoma impoli une femme impolie une femme mal éduquée croyez-vous que mobala ozana sentiment wana to bolingo wana nyoso ya bando sunga mwasi wana papa au contraire oui moi ça comme impoli par rapport à mobali moi si j'ai dans ça bino ou tant que les banda so comme moi si a changé comportement ou bien comme impoli ça mobali so ka changer on a quand tout temps aussi niveau barrière pourquoi depuis moi ça et le français on me la moi sur on éduqué il a changé éduqué et puis moi ça facile à éduquer par rapport à mon bail moi ça pose là là ta ma moi ça vous allez là il faut que moi pas de moi au bien attendre avant de la prendre la balle avant de le mettre simba moi kingo à la casse maintenant il y a quelque chose dans ma colokito si on a bali na ibisingabité on a ta boité on a ta singote na yoka kaye donc moi ça yoka ma classe par rapport à mon bail so comme moi ça comme teti aza impoli soit tu as un message à ma belle à téléphone parce que bah ouais bande bateau va on va matin va le barater il faut que ça y a moi ça n'a pas de bata moi c'est la intervention là. Merci beaucoup Nazab contre Nenga Lobike vous avez les commettre à l'obélo mokwa alors il y a des certaines choses na kata ndako alibala olinga raté misu na yo tala alibanda so mobala zo respecter a respecter ba droit na yo nyonso et yo suis mato ino na kata ndako alibala oyo kakaba ba mona mobala no quelque part mobala no sali boy maman et comme so bon papa Junior oui. Moi mukie kako ngana lingina bakisa par rapport ya
Maman Bijou moi ça Maël ndenga lobi. Na soutenir maman. Papa Junior papa Maël. Papa Junior papa Maël. La peine à lingi na batsa moi muke na oyo Maman Bijou moi ça Maël à lobi. Omoni na ndenge to vivaka moi sina mobile. Na ndenge to za non bolingo ya biso na biso avant famille et voilà car ndengo lobi wana. Est-ce que moi si aye bakate omoni nazongi place ana pourquoi parce que maman Bijou to le balobi moi ça va facile que mobile est indiqué oui là j'appuie parce que biso basi ton to lingaka corps âme esprit donc na lingi pendant nazomo ngana omona mobile te ke osala nga aventure ngana omona ke mobile azolinga ngana bolingwa solo mais or que Mobala Mayele, exemple est junior. Mobala Mayele, nous avons besoin de bolingwa solo. Mais nous avons besoin corps âme esprit. Nous avons Mobala Mayele, Mobala junior au lobananga non sala. Nous avons parce que nous avons binini, wana mobile nanga. Nous avons tout nana ebi que ye wana papa abana nanga. Les contrôles de choses c'est pas na bino mibali. Wa pesiko est-ce que na o Maman Bijou lobi, na o yo lobi faut ta Maman Bijou zawa. Merci. Au moins na makambo bolingo. Ils ont toujours vice versa. Ils ont basi mususu ba mitsa. Nga bolingo déjà na kata mutu na koma sardine. Vous comprenez? Ils sont tous des exceptions, ils ont la flèche à l'aise, ils ont la flèche à retour. Peut-être ils ont le bac aux alades dessus 3 fois. Mais ngata musu aux alades dessus 7 fois. Vous comprenez? Na kuta na basi mo boy onga na landa forme mais contenu na kuti makamususu. Eh ba ndona na basi. Makamwana les vice versa. C'est na moi si musu par exemple, lobi to ala na bande comme musu to tonga de la mala yo ndeko moko abi na la tali putate. Par exemple, ngala la tali putate. Maman musu sabi ato kontinga ndo kutana musala théâtre mobala ko pekisa nga jamais na sala na tika théâtre. Moi si déjà aoya na ndako libala za déjà na décision na mo ya bo. Vous comprenez? Mais tout le monde a maman la biso ba follow la bala mobala obitika théâtre tika théâtre. Mais déjà za la bateau ya lo ba ke bon ndenga na journaliste boy mobala ta balinga jamais kolo balanga tika ko sa na chaîne. Amata kitanga na osala ka. Maman grâce ko répondre na po yo poser journaliste le lozo ki mobala lo biko tika libala. Atika théâtre. Atika so mobile lelo ayebisina ke natika mosala nanga po alinga zonga na engagement moko. Premièrement faut alukela nga oyo na obanda osala on a déjà journée ma photo est donnée non oh ata lelo otiki te mais puis ke bima to msuna makala nanga to na nguba nanga na soutenir bana nanga et non oyeka mbama otika mosala ya TV olukelinga eloko osala ala banda ofuta yo soko babandane deuxième mois, troisième mois, surtout ce cas est actif. À mon idée, déjà, l'homme sous tendon. On est comme la fille, soit concernant. On a mon témoin. Ce qu'a mon yellow candle, mon temps à Kebo. Moi, son habit sur les arrêtons au salade déjà boyé, but comme ça n'est pas bien. Donc, il y a petit soyo qui t'a dit, aux hommes à Babosa. Une fois d'ailleurs, mon équipe, moi, n'a pas cambouna, il fallait ça des coquilles. Ok, tant aux hommes à rachou au Babosa, c'est difficile. On regarde déjà sur quoi c'est un peu ça. Bande Balandi, on a dans les sous moi reportage de Salaki Nandila, et ça, maman, suspect, Pesaki, par exemple, la bango, la tango, Kanling, Zalaka, les lototuni, Motuna, Tolobi, les lots autour de défendre les droits des femmes. Est-ce que les lots n'a pas talaka na mis sur des missions génération n'a biso est-ce que tu les lots tu peux ça confier tous la sûr et certain que la génération n'a biso tu peux s'appeler premier ministre, tu peux s'appeler président de la République. Ba maman na lo bakaka ke ndenge zalaka boso femme de participation sur participation de balobaka okumisa ba maman na wana journée wana batia yango siko le 8 mars ba maman nyonso ba sepelaka po ba maman bazwi lokumu bakomi pe na place kia kozala pe ne responsable na kati ya famille maman liboso akimi mona kaka pamba mesiko maman akomi responsable na kati ya famille il faut accepter la journée wana. Ah, pour la jeune fille en tout cas dans Zoloba, il faut bailler ko mi battre la paix ko za la maman ya solo.
mama ya solo ozwa te il faut kobatela famille kobatela mobali na yo libota na yo mama ya valeur azalaka nde ndenge wana mama ya valeur aza te ke mama oyo mama oyo ozotika nzoto libanda mama il faut kolata bien liputa na yo ekangi nzoto jipe na yo eza molai mpe ozotambona nzela ozolakisa exemple ya bamama yango bajeune fille en tout cas bazongela ndenge wana kolata ndenge biso tozalaka kolata barobe milai bajipe ya milai eza te kolakisa nzoto libanda boso ozolakisa nzoto libanda nde na kopesa valeur na ke oza mama eza te akomona yo lokola eloko pamba. Est-ce que moi, si elle est là, vous pouvez au Congo, le président de la République, en tout cas, nayebi te kaka bao ya kala oyo bazo landa neti ba ministère ba mama basi wana bazo teya na ba paroisse mais na basi neti oyo babotami na ba 1900 ans en tout cas ekosalema te po bango nyonso bazaka mutu likolo kaka. Merci beaucoup. En tout cas, aussi bon au Hollanda, c'est vrai que ma maman balobi, baza ba maman Wenze, baza maman de Zunanzela, mais vraiment ma connaissance ba pesi, déjà vraiment mon tuya. Et c'est ngel biso ba sitan to ko le bateau ko défendre droit na biso to miyeba. Maman lobi génération na biso le lezande mon ya kalaté. Alobi que andimi na été. Soki le président ta ko za ya république a ko za la mwasi. Mais to ko beta mama, to beta na maboko ko na maman na biso. Maman présidente de l'Assemblée nationale, maman Jali Mabunda, elle te mettait les maboko, après si bisou vraiment elle a parce que depuis longtemps et ça l'a maté que assemblée et kamba mana moisi. À ça vraiment maman ou même président de la République la discours l'état de la nation à Stepelé qui après ça qui est pena ba fleur. Alors Toyambi m'a invité na biso, Tolobaki thème la biso national de Tokobeta City. Tolobaki thème international la biso lobby, je suis de la génération égalité, levons-nous pour défendre les droits des femmes. Thème national la biso et lobby que congolais, levons-nous pour défendre les droits des femmes. Alors Naboyene comme thème national la biso Tokobeta la Mosete et lobby Mobali na mwasi to sangana poto bunda. Moi aussi la place au Pessingili. Tout le monde pour la visite de leurs invités que je dis déjà bonjour et merci. Il y a pour répondre déjà à l'invitation la visite je vois Ibadan Piana et puis Taboche. Merci la groupe ça déjà directement bien mal parce que biso to consommer déjà to taquer mi bali awa somo. Tous avez na invité de la visite maman Bijou moi ça Mayele une grande dame na RDC alobela rapé à Bundila Kabasi. Azape na ONG na ye tali basi tout ça et tout obeta masomo na sima attaquer basi makasi et mibali makasi Taboche na on Sabino déjà briefing ba attaquer bino mibali makasi il y a des choses qui se sont dit awa catastrophe papa junior amega koko talabi on ngape mbali maye la défendre mais ba conseiller alors akoki muke moi ça m'a la bête ma bonne ce qui akoki oui merci beaucoup alors si quoi te repose ma lobana important mbote na yo et puis merci vraiment ensemble nous tous amis nous on peut ça alors j'ai la invité à 4 maman là où c'est la force ça y est bientôt partager les gens moi les mêmes moi voyez les tout ça là nous partageons dans l'ensemble avec la maman je pense que c'est bien maman balobi Mibali va soutenir la cité pourtant mais lobby mobile moi sitôt c'est soutenir les hommes ne soutiennent pas leurs femmes et puis par exemple ils attaquent les basses na binogati c'est un peu difficile au moins là que non chef d'orchestre ça la moi pourquoi pas les lopes chef d'orchestre moi si peut-être né aux orchestre oui on va féliciter parce que ça moi si la 4 orchestre na yo oh le pesa ba privilège belé au tigela nyo commenter na lokola mibali au PC place na là ceux qui te bito mettre les maboko en tout cas to mettre maboko parce que à soutenir déjà on dit à le thème national oui on dit à le thème national donc vraiment tu es à féliciter mais ce que vous savez sur les lots venez au monde la génération na biso mamba autoloba est-ce que vous pouvez savoir si Congo les nouvelles valeurs na oui je pense que depuis tout dans la 2000 l'an 2000 je pense qu'on parlait d'émancipation de la femme moi ça télémara déjà en 2000 tellement déjà que à gros ça la mienne parité dans mon bail déjà au départ quand nous avons ça dans la valeur on appelle ça pas maman moi c'est moi déjà il y a ce qu'il a besoin moi ça a émancipé dans moi je pense que quand la réunion est bonne nous allons
kala boye ba réunion boye dans la tête maman azaki trop maraîchère trop makambo ya ndako ménagère siko boye beaucoup hôtel matala ka soma na ye boye za pour ba maman ba bingisi donc vous avez payé tellement que bolingi biso to la ta conscience wana ya kofinisa bino en place na bino pe la société. Merci. Donc je pense que lelo na moi lelo basi ba telemi bazali basi pe ba na souci que ba za propulser et na poste de son bala rosa na mo ba ko ba rosa. Voilà, tout ça la maman pasteur amine na mboka na biso. J'ose croire que na mboka na biso basi ba hotel ma ko basi mbape continue bazali. Vraiment, merci. Tu fais ça maloba la Taboche. Papa Taboche ngote na yo. Oui, ngote. Ba lobi bino ba papa bo soutenir ba maman ti. Na éviter. Et ton papa, t'aimes la le faut te soutenir. Na komona la femme congolaise, la génération na biso. Oui, comme bien moi si nani, on coupe ça moi si place nini. En fait, merci pour l'invitation et bon fête pour maman qui va là. Merci. En fait, ma maman parce que en fait, il y a des gens beaucoup. Maman de bien en fait. Quand on est dans sa musicien, on fait ça la 2 semaines par ici. Chez nous presque la parole de la maman, nous t'es que la maman c'est la petite, maman des semaines. Vraiment. Et puis on a pas ça ici. 100 000 qui se posent. Ça veut dire c'est comment dirais-je, moi ça dans la place naïe. Oui, moi c'est la place naïe. La place naïe. Aux ceux qui le comme il s'appelle présidente, il y a présidente, il y a RDC moi aussi. Oui, pourquoi pas. Premier ministre moi aussi. Oui. Oui. Ah oui oui. Tondi maké moi c'est pour ça là. Mais c'est quitte à la femme azala conscience soit et veiller. Il y a beaucoup de gens pour prouver que vraiment vous avez misé au salaire pour ce dossier. Donc on va mettre moi c'est pour ça là moi. Donc on va faire le bâti. Alors faut que ça là pas pour écouter ça. Moi c'est le lot, moi c'est le premier bagage belé. On parlait l'autre fois de violence faite à la femme. Oui. Mais il y a des violences aussi faites aux hommes. Oui, moi c'est surtout besoin d'Afrique. C'est le mot que je vais bien en piano. Alors, on va pour la ligne piano, on a besoin de culture. Mais pas si la bisopé, il y a un mot qui va aller la culture. Dans la bolette, on va aller pour les humains. On a un soldat qui peut nous aller sur la Kardashian. Ça fait peur, on a vu nos en bas. Donc, nous sommes en culture. Donc, nous sommes en culture. Pour y avoir un peu de secret, pour y avoir ça la maman. La maman de madame, la section de Balumba, la boye, so Kosoli, Lumba, so Kosali, nous parlons de perdre. Et tout pour mettre trop mes cas. D'ailleurs, ma belle, mais faut bien quand la vie sur les mères a commencé à se faire. Ah, candidat naturel. Mais la modernisation des puis ouais, la beauté. Donc ça donne à moderniser. Est-ce que parmi les locaux yo toxica, ils ont ça là que beau-père de doit valeur na bino. Ça dit pour la canabino les commis excitante collègue. Pour la canabino les commis là, moi ça doit raisonner. Pour les autres la vitesse c'est Android. Azo perdre un peu pour maman. Tout ce qu'on fait dans moi limite pour ça maman. Pour les arabes maman même il va même le dans la bouche. Sauf que nazana na pour na. OK, si c'est banda pour la tête. Comment on a na disparer na soutien na ngani so bien. Donc comment les banda wa tigiri na na ewa. Ya on est pas comme bongo. Papa pia na ngana kozongela malobaka ndenge yolobaki. Kanya na simba place maman bijou à télé. Maman nana. Tu peux ça moi, tu peux ça année passée tu peux ça exemple lobby. Moi c'est ce gars leki ya. Tu peux ça exemple. Tu as la cabine d'été, la Véronica, la Témi Bossa Véronica. Na lati soutien, na lati la malanga et Katia Oboui. Na lati ndenge pia na lobby oh, na zomo na loka Kardashian. Suki nanga make up tout ça na télé mi kola nanga kuna neto benga kola za kala so maboko milai. Na lati kala sana maboko milai, na lati la malanga et Katia na télé mi. Combien de Chine na pozo? Combien de na pozo? Mais ceux qui kaka na télé Bossa Véronica. Mais là, tu dis pour t'aider quand tu es mis pour le télémi. Tu auras moins de et ça peut-être, bah tout est les gars, on est pas monoté. On est les classes à l'open dans cette télémi. Si on y a vu ça, ma personne, on a laissé la d'accord, on a condamné le télémi. Dans les colobans, dans le stade, bon point. Au départ, non, il y a à côté de la vie ne fait pas les gens. Et là, ma fait quoi déterminer mon toit. Mon toit, pourquoi ça va chier, pourquoi ça va la responsabilité de bébé. Pourquoi ça va copper bébé, pourquoi ça va chier. Voilà, Nandela.
libala pe nake na bureau que va pas bouler que moi sur le dire pour pas sur le bureau moi sur la bosse la mission na Sénat et ça merci de mettre ma la maman Francine, tout le monde est dans le bité, maman Francine, dans mon état gauche, papa vient à attaquer Bissou. Babi me cap belé, surtout place au papa télémé le que les a passé. Bon bazo moi so ya azoé ba valeur na été après ces places dans la société. Les locaux, aux journalistes, ceux qui sont en entreprise, il faut viser que le lot de bique ne faut pas télémato défendre dans la mission. Côté mon défendre dans la mission qui va le dans la carte bureau, mon chef direct c'est mon directeur. Na pour ça la mine pour na pour la directeur. Na pour ça ni pour l'OBP, réellement ce que salami, ngapela ça directeur. Voilà, merci beaucoup ma chère Congo et bonne fête à tout le monde. Merci aussi la réalité algérienne pour voilà. Déjà on est en casse les sous-star. Voilà à maman chère sur la Congo là que moni biso basi dans moni dans l'entreprise je peux pour travailler normalement là patron là peut-être que tu es en zone vous avez la capacité là où vous êtes belle donc on s'attend plus que mais tellement en terre qui moi sinon on va te continuer ma place mais comment faut bousculer pour bousculer il faut bousculer comment travailler il faut l'accès que donc je suis capable de me saler la raille donc na koyi la sexe mais na zone de travail na donc il faut l'accès que na zabu na yebi me saler na mais na ko sala donc même plus que yo mobile parce que mbadi ni bazan ba entreprise ba yebi ni gité ko so basi au moins de moi si nous zo brûler l'entreprise ko les mobile mais tellement que yo mobile azaka na nani ndazaka parce en tout cas merci beaucoup abeti le soleil à l'entreprise to lo baboué na mboka na biso na gouvernement ilunga ilukamba nayebi que mokonza mboka asalaki vraiment loko moko motu ya toza na basi ebele na gouvernement toza na 13 femmes mais toza félicité te basi baza 13 na kati ya gouvernement 65 ministres 13 ministres femmes ata bino moko balobi 50-50 de mama lobakia mais c'est pas 50 c'est 12%. Il faut tout aussi voir, na biso quand même tout loba, tout défendre tout loba que non atabino moko, tout comme atana 30, 12, c'est très minime. N'habitez maman no la soko za na bibo. Oui, bien sûr, merci beaucoup pour la parole. Aussi bonne fête à toutes les femmes, bien sûr. Merci beaucoup pour l'avoir invité de m'honorer parce que vous avez mis la vie à papa à amener vraiment honneur pour la vie. Maman no la soko télé ma pour que ba mon bien. Oh là là. OK. Merci beaucoup. Je dirais ceux qui moi aussi les lots vont naïs au Canada limité. Ceux qui moi aussi les lots Azako se sentir incapable de faire na quoi naïs moko pourquoi parce que Azako s'imposer. Moi je dirais la femme doit d'abord s'imposer. Tu vois tu as bien dit que toza basi 13 na kati ya gouvernement ya ilunga oyo mais moi ça au Canada c'est comme si la femme ne parle alors que la femme existe depuis un grand nombre. Donc baza ebele 13 c'est pas peu 13 eza ebele. Alors la femme il faut aller juste ba droit naï. Mais la kati ya ba droit yango il faut ça la peine à respect et moko muto tant que femme pour que bato baza pembe na lokola mibali lokola mobali pas mettre epé na esika na o lisengeli et donc moi c'est pour que apé sa biso pe parole apé sa biso pe honneur apé sa biso pe courage wana ya kolanda bango pe na sima lokola moi si to rekende longo maman Noëlla okolobani na ministre na biso ya gens et famille enfants maman Lomé Béatrice. Oui, la ministre, la biso la moi si il faut s'imposer d'abord. À s'imposer. Ce qui a la question de capacité na capacité wana ndé na outi koloba ndé ko sala que na gouvernement ekobima lobby to après lobby to se retrouver une vingtaine. To se retrouver une cinquantaine na kati ya gouvernement pour na ko servir mboka na biso eza République démocratique du Congo. Par rapport à thème et lobby et la femme et l'homme basangana po basoutenir yi azali maman oyo biso ne to vandi po to ko bengelo kwa maman na biso c'est elle qui dirige les structures wana to mopanzi wana nini ko senga na yepo yepe ya soutenir biso po to seki pe mibali ba soutenir biso bandimi oui mais c'est ko yepe maman mokano ya ngambo na biso to ko senga nini po aiza ala kisaki azo soutenir biso. Ok, maman ministre, il y a genre et enfant. Ok. Toko kosenga na ilo toko kosenga na premièrement ils que ayo kanisa biso amoni ça été tozali to existara. La ba réunion lokola ya basi
na ba conférence de kola ya basi pour que ba papa wana baza la peine à courage ya koyande te papa ba yele ko soutenir biso boye tango ba ye ba fandi ba yoki réflexion ya mwasi ba kotia mwasi na esika na ye. Alors cette maman la maman ministre qui est la nôtre, il faut valoriser biso et tant que femme ndé a couper sa biso ba valeur wana ndé to ko taper na kati ya ba droit wana ndé to benga mape mwasi lo memia mwasi ya valeur. Merci beaucoup. Na ko bakisa moké na oya lobi moni na bamboka mingi na banda rasho basi ba yebana parce que bazo organiser ba conférence bébé ko mona enquête ya baba ya basi wana bide na sala mo eloko moko to benga pe basi ya libanda. Donc c'est à dire que eza normalement na africaine ba benga qui des femmes ko ba kende ko représenter mboka na biso Congo démocratique ngala za parler basi wana na tani magambasi ko wata na tani mboka na te kene tana biso to zo mona ko ke bazo zo mona ba mboka konzi mboka na baye ko basunga basi wana ngala osenga na mama ministre na biso qui a organisé ba conférence moi du pour na basi baye ba ke il y a des femmes leaders na mboka na biso ce qui baye belo ko wana vraiment ba côté de la sous-bisoté et ce zo mona ba conférence ça mais qui ba réunion le ko boy kashu ko sala le ko sala boye faut za rakayo parce que ça musu azala ngona mutute parce que ba bonga kile ti mukolo ti ya le boye conférence moi ya les amis na mboka na biso biso parce que ko yo kanini ba bonisi bona biso mais ba sala moto yo sali moto sala le ko ba sala ba conférence ma kasi nde mama uti ko loba nde ko sala ke biso to tele ma ba tebe biso ba ka mais surtout ça le ko ta ba mboka banda ba ko biso ba ka. Merci beaucoup. Bah maman s'il vous plaît, n'a vous poser question encore. La réponse na biso et kozala boy. Je le veux, je le peux. Alors, l'élo on est aux abou. Basi ba femme de médias tozali. Basi ordinaire, excusez-moi en terme ordinaire sans ce sens que nous n'avons pas œuvrer peut-être dans le domaine. Est-ce que tu es capable de l'élo? Tu comme un ministre, et bien surtout. Je le veux. Alors tu vois, parce que il faut te recevoir. Je le veux, je le veux. Je le veux, je le peux. Je le veux, je le peux. Tu vois qu'on a le ballon, ma première présidente, la carte Nabiso. Dit aux arts, la carte Yawa, la Véronica. Que moi qu'on a besoin de ma présidente de la République un jour. Oui, oui, je le veux, je le veux. Heureusement que la papa, on va honorer Bissolelo parce que tu connais que Nasuka, maman Nanan s'il te plaît, va honorer Bisso. Na malobana bango balobi que ba sepeli, ba ti basi na place na bango. Aloba la kisa Bisso. Bazali pe ba musicien. Ceux qui vraiment que bango bangizini pour soutenir basi et que ba pesi Bisso place na Bisso, la valeur na Bisso. Moi c'est la Bisso tellement et l'autre monte moi la gueule. Ba sepeli. Ya solo. Yo soutenir biso kaka. Na lokuta biso valoriser biso lelo. Moi on sait vous la besoin des alliés. Et puis papa un mois de la fin on a bien pour la journée à l'élo et puis pour la mois mobimba parce que journée suivie à l'élo c'est tout le mois mobimba il y a mars des alliés dédiés pour la femme moi un mois bino et puis tout comme on a kimé merci pour l'invitation merci pour organiser ce soirée mon pour l'emmener à l'élo ah on a fait mal pas bien sur la dynamique dans les arabes on a pas mal bonne fête c'est vraiment merci il faut conclure dans le 8 mars c'est l'accepter que poto pesa ni ba fleur regardez poto bima poto que la kaka bolangwa mais ça plutôt journée pour déjà confiance makasi on est de bosali na auto qui soit na pena na moya mo mystique mais que na sali boy les apps là va même soit pour il y a plein donc tout ça vous qui minime boy tout ça la rappelle plein là manque de conscience de que na part de l'histoire maman faut battre les mains faut ba ka ba réunion tout ça tu veux que sur on a ya na ba conférence les a pas si ba jeune fille le boy wa ba Kardashian alors ba c'est réunion azo ba non que des réunions et tout les femmes azo ye ba te ya mon enti kaka ero mo ke oui mars ero
mais conscience pe ya ba femme et ya ba tant que ça m'a dit place moi les comme moi je connais ça ma elle bon il faut que mon maman ministre mon père dans président ils appellent comme maman chère puis maman c'est pas maman quatre fois dans la conscience pour les bomber ça peut maman capoter a commencer bébé tu sais maman on a cette comment on peut tout ça donc tout ça maman et la force mon et merci la meilleure pour un bébé so pour inviter biso et mars que ben sino pe lelo awa bato banda na kati baya ka awa normala pour se faire pour la soirée à maman et puis déjà moi mon donc moi mon rongo et pour la section de l'exemple est bien pour la mars il y a 2020 lelo la soirée il va toi dans le bango na songi songi maman bazali a bo sepeli bobi bo soutenir ba maman le quoi doit d'entrer zali c'est que soutenir biso to ya gratuitement ouais merci beaucoup, c'était vraiment un réel plaisir. Maman Nana, un mot de la fin à toi aussi. Oui, au mot de la fin, autant que nous avons par rapport à notre vie, se soutenir, pas si nous avons mis. Mot de la fin, nous avons que maman, Oyo, Monique, Yende soit une salle, il faut dominer. Ce n'est pas ça. Dans son une salle, pour dominer mon banalité. Le quoi, Bible lobby, moi, c'est face à la soumise dans mon banalité. Donc, Bible, c'est une soumission, rien que la soumission. Donc, c'est soumettre dans mes balles au bazar à Bisso. Et puis, mon bal, il peut Bible et un lobby. Donc, Marie aimait vos femmes comme Christ aimait l'église. Donc Christ a gagné l'église ndengeni. Alinga ki on a monté malaye mobimba. Mi bali pe faut pas linga biso lo renge moko. Autant nous n'avons pas mot de la fin. Mais n'habité la clôture il y a mois de la fin. Le 31. Le 31 to zalame. To ben se sous bras to fazala. Il faut to développer sous sujet la biso. To décortiquer to baka ateke boy mais faut to soit de conscience. Il y a bon moi si et puis mon bali peut faire conscience à moi si la place là. Merci beaucoup maman Nana, c'était vraiment un plaisir à vous amener ba maman et puis papa Ndisango, le femme des médias. En tout cas, bravo à vous. Merci d'avoir invité. Ndé ba honoré biso. Le bana bande connaissent pas pour la biso. Ceux qui ont participé, on peut s'appeler point de vue na yo. Ata vous allez maman maraîchère. Vous allez maman ndé pateur le botika makala tout ça. Yaka le 31 kara a on a Véronica. To écoute un peu to développer to yeba. Apport les lots ba mi bali ba pesi biso. Ndé thème le but soutenir, tout se soutenir. Alors tout côté après ba avancer. Ba avancer zali nini par rapport à bleu qu'on est entamer les lots. Ndé to ko se voit apport les ali avancer à l'inini. Nasuka awa pour honorer bande ko bayaki maman Nana pour permettre nga s'il te plaît. To pesa bango pe quand même ba cadeau parce que ba bandara moi ça maïele. Papa chemise à l'ipota. Papa Junior mon bala maïele. Voilà. Je veux. Ma maman est dans ce que ça bon. Je veux. Na la ministre, na la présidente de la République. Je peux. Ciao. Si tu continues toujours dans l'interview na biso tu zape awana ibato piana balobi yende mutu toujours sur l'année ya suka poto clôturer ba interview na biso papa na biso to moni a participer ki na journée oyo bande ko na biso ba femme oyo ya tribune de femmes ba bingisa ki on a ba invitation na ba bingisa ko au répondre à invitation plutôt ni no ko koloba pona ba o bazolanda oyo eloko nini oyo ozui awa oyo et kotio penza makasi eloko nazui on a comprendre que ba maman vraiment ba na souci au kende liboso mais sauf que tu as na ba réunion na binoté sauf que peu bobenga biso pénétroté donc so bozu les kanisia ko se manifester boye ya ko bengisa biso to yo kaka nini yo ezali posa ya maman on est là liboso ba yeba nano diagnostic so bi diagnostic ndo yeba traiter maladie donc siko boye to ndo sangana à chaque fois na ba réunion na binoté ba passer ma meza nini souhait ya ma meza nini pona mboka wana nde osala pe ke biso to lelara elongo na bino to se soutenir. Merci vraiment. Donc là on a retenu que namoni que maman dans un souci moko na kati na ye po alingi e panza na mokili mobimba pour na émancipation na ye. OK, moi le ko ba pona ba maman nyonso monde entier bazolanda. Ba maman bosimba na makasi bien que biso mibali to ko chapwa mais moi si pe ako sunga moi si po ba kende liboso. Donc conscience à makasi. Merci na nebo benga biso na tribune de femmes et tozala wana les 31 les sous sonde benga biso pour na otala moi bilan ka. Ils ont raté que le 8 mars to sapé to meli non to ya pe ce soit total nini et c'est ngana biso sur sala pour na bambulo ko ya pour basi ba data 50 na ministère. OK, merci Mingi, merci vraiment. Merci là je vois Babi elle passe à Rachou Babi à Chacolé vraiment Babi
ti bozo mona nga na zongala boye ba maquillage kitoko boye eza vraiment grâce à chaque elle passe vraiment ya rachu ba bien pourquoi pas aussi bah restez toujours branchés c'est parti. CGTV CGTV maman CGTV na papa Michel Mayabou CGTV CGTV Africa CGTV Europa ba émission ya kitoko culturel politique religieuse CGTV